Voilà, soyez les bienvenus, très chers fidèles internautes. Bato nyonso bazwi libaku ya kolanda biso na chaîne bolingaka mingi, Miss de Miss Télévision. Bosabonner, bosabonner, bosabonner. Mboka eza ya koyinda, mboka eza ya koyinda. Toyesaki bino na bamilili boti kolanda awa. Fally Ipupa, l'aigle, Mobutu the King, akoboka album na le 18 décembre. Ndenge boyebaki, et la grande surprise na pokwa lelo, koyasi komona kolala kolamo nayesaka bino awa, makambo ezangaka te na mboka na biso. L'héritier, héritier, l'héritier de la musique congolaise, héritier Watanabe, Watago, Monsieur Gogan, lui aussi avec son album Mi-Ange Mi-Démon, ekobima le 18 décembre. Ndinda, ça veut dire que bitumba ezali, donc bitumba ezali awa. Bafanatique balobi: pourquoi kaka aponi date ya le 18 décembre oyo Fally Ipupa atie date ya sortie officielle album na ye Tokos D, ye mpe aponi kaka sortie officielle album na ye Mi Ange Mi Démon, eza deuxième album ya Héritier Watanabe en carrière solo? Pourquoi kaka tie wana? Ça veut dire que avant tobeta, tokɔta na bit ya sujet ya biso, nakoki mpe kopesa merci na bato nyonso basoutenaka biso, balandaka biso à chaque fois. Nayesaka bino: bosabonner, bosabonner, bosabonner. Merci na Davido Wasta na le boss Maboko Bank, parce que ye nde asoutenir biso. Zaka ya Mr Cop est toujours en direct ya Miss de Miss Télévision. Voilà, Fally Ipupa est maintenant en froid, je peux dire, avec son confrère Héritier Watanabe. Héritier Watanabe oyo Fally mpo bavalidaki, toyebi aco valide il y a pas longtemps. Alobi ke bainitiative ya musique eboni, tolingaka yango. Moi, j'ai fait une chanson Message oyo nayembi bolingo te. Héritier Watanabe asali une chanson Désolé oyo ayembi bolingo te. Voilà, maboko Fally akumisaki ye, mais komona ke Fally abimisi date mpo asorti officiel album na ye, même date mpe ndeko na ye Héritier Watanabe abimisi, la même date mpe Héritier Watanabe atie mpe mpona sortie officielle album na ye. Est ce que bamituna tuna ebele: est ce que eza te David Morceau, parce qu'il est en froid avec Fally Ipupa, asali kaka date wana te mpo ke ndeko Héritier ase rivaliser na Fally Ipupa? Est ce que David Morceau ayebi ke te album oyo mpo na ye eza libanga, atia bambongo ebele, asala baclip akanda, taka bachris Makari basaleli Héritier Watanabe baclip ya Désolé, yango te esali ke te base atia bambongo, atia bamoyen, amisa mpe l'album le même date ke na Fally Ipupa? Bamituna ya telema ebele. Bafanatique baokomela biso: mpo na nini Héritier, mpo na nini, nani aconseiller, nani atindi ye akende kobimisa album kaka le même jour na Fally, alors que badate eza telema ebele? Yango tata le 6 décembre, yango tata le 20 décembre, pourquoi toujours le 18 décembre, alors que Fally mpo bamikolo azovalide partout, ata l'héritier partout, ata l'héritier, héritier, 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 héritier? Mpo na nini kanga tiaka embouteillage, akomisa embouteillage na kati ya marché, alors que badate ya telema ebele? Fally mpo bafandaki ese bato te album, voilà, album esili, tokomi vraiment na fin, tobwakela bino album. Ti bafandi na baproducteur kuna na Waner, baluki banini, ntina baFNAC nyonso, baluki badate, batomi le 18 décembre. Héritier mpe afandi kaka Mi Ange Mi Démon. Babi ana double facette. Côté moko, il se comporte, héritier, bien, joyeux, il se comporte avec tout le monde, il est bon avec tout le monde, mais côté mosusu aza démon, Gogan Watapli. Ça veut dire, Gogan, ça veut dire que mutu moko ya esprit mabe, ya bakanda, veut toujours faire des bakoka jambe na musique ya baninga. C'est pas bon. Biso toloba te, nous sommes au milieu du village. Yaka nde bafanatique bato par rapport baanalyse baosala par rapport à sortie officielle ya album ya Héritier Watanabe. Esprit nini motive ye pour que atia album na ye la même date na Fally Ipupa? Nayebisaki bino, l'album eza le mieux entendu, le plus entendu na kati ya mboka na biso, eza album ya Tokos D ya Fally Ipupa. Ke Héritier Watanabe azwi kaka date moko, est ce que anga adiembela moto ya Fally Ipupa ya journée wana? Parce que ntango bato bayoka nzembo ya Fally, baki baluki mpe baka Héritier, to aluka kaka guerre moko entre bafanatique, to aluka aza rivaliser na Fally. Bafanatique batuna tellement baquestion ebele. Alors badate eza tellement ebele oyo ke Héritier Watanabe mpe akokaki kotia date sortie officielle ya album na ye to na septembre, to na novembre. Ah, pourquoi pas tia na novembre? Ah, pourquoi pas bimisa album na ye bien na novembre to na janvier? Alobaki ke aprometaki bato na 2020, mais même le 31 décembre ya toujours 2020. Mais ya poni kaka le 18 décembre, date mona Fally Ipupa. Est ce que Ferre na nsima wana? Est ce que Innoss'B na nsima wana? Est ce que David Mosa na nsima wana? Parce que nde bo bawarrior baza très fâché. Pourquoi Héritier Watanabe? Pourquoi Héritier Watanabe akoti na bilanga ya ve na ye, ya ndeko na ye Fally Ipupa, alors que Fally Ipupa mokolo azokumisa Héritier partout aotambola? Ça veut dire que Héritier aleki na baconseiller ya mabe, baconseiller mabe, pour que arrive à se rivaliser na Fally Ipupa. Voilà, nous, nous sommes les warriors. Bawarriors, c'est toujours bawarriors. Bino bwa bato mo bwa vrai, parce que bosombaka bavi te, bosombaka preuve ane. Lelo Fnac oyo azalaki distributeur ya album ya Fally Ipupa, parce que Warner moto azalaki producteur. Fnac aye kuko atindi message moko epa Snap ke ateki baalbum ya Fally, une affaire ya ba plus de 50 000 exemplaires. Ça veut dire que l'album ya Fally actuellement, on peut dire que l'album Tokos 1 de Fally est certifié disque d'or. L'album de Fally Ipupa Tokos 1 en 2017, Fnac vient de publier, il a vendu une affaire au moins 50 000 exemplaires, égale certification. Ça veut dire que etali kaka na mosala ya Snap. Snap eza entreprise bafrançais ya bacertification. Ye nde apublié, ayebisa biso ke voilà, nous avons vu que par rapport bavente ya Fnac, biso Snap tosepeli, tozopesa Fally Ipupa disque d'or par rapport à bavente na ye. Bravo, c'est la musique congolaise qui gagne. Bravo, Fally Ipupa fait la fierté, parce qu'il y a disque d'or en 2006 et Tokos un peu disque d'or ezwi. Mais lelo Tokos 2 ekobima le 18, le 18, le 18 décembre. Na ye mo mpe Watana babinga mpe batikala nsima te. Le 18 décembre, la même date, bango mibale baobimisa. Bandeko na ngai, bacommentaire eza wana, bopesa baavis na bino, bopesa baavis na bino. Est ce que natuni kaka question misato, bandeko batuni: est ce que Héritier Watana asali yango mpona se rivaliser na Fally? Est ce que Héritier Watanabe asali yango mpo adiembela moto ya Fally ya date wana? Est ce que Héritier Watanabe asali yango mpo ke David Monsoh na Fally bayokanaka te, yango ke asali kaka bongo na nko batya na même date wana, ayalakisa ye mpe grand producteur, il est capable de faire tout mpona Héritier Watanabe? Ça veut dire ke bacommentaire eza wana, bopesa baavis na bino na bacommentaire par rapport ya sortie officielle ya ba deux albums oyo, Tokos 2 de Fally Ipupa et Mi-Ange Mi-Démon d'Héritier Watanabe. Tous les warriors, tous les warriors, restez branchés na 0 R awa. La sortie officielle de la chanson Likolo, Fally Ipupa featuring Nino, ezobima 0 R awa, la chanson audio. Pe lobi le 27, vendredi le 27, à partir de 17h, le clip sera officiel, ekobima clip sortie officielle na chaîne ya Fally Ipupa, Fally Ipupa na YouTube, kuna nde bozwa sortie officielle. Mais à partir de 0 heure, dans toutes les plateformes de téléchargement, la chanson Likolo de Fally Ipupa featuring Nino sera déjà mise en ligne. Bo nyonso bokende boluka yango, boyoka nzembo wana, ça sera très bien. C'était Ezaka ya Mr Cop. Nyonso epeli na biso, benga biso, komela biso, tokota contact na yo, pesa baavis na yo mpe par rapport ya sortie officielle ya baalbum oyo mibale, nde tokobeta masolo. Merci, merci, bosabonner, bosabonner sur la meilleure chaîne du moment, Miss de Miss Télévision, et on se dit ciao lao, bye bye. Wana nini?